Kuna ceux qui bokunda botala bobungina tom na bazi mutu musuba matis est-ce que cimetière ko la deux niveaux bakunda mutu na deux niveaux ezate eza en sens te to tamboli to tambo to luki OK na biyo na bango ndenge moko donc mutu to après c'est des soucis là ga bazo matisa batu likola batu est-ce que c'est normal bloka bongo pena journée à lelo ezali na tina monene ezali na tina makasi pour la histoire seulement ya bato. Parce que bato oyo bazali kuna bazali bato bazali lokola biso to koma lokola bango et donc il faut to réfléchir donc c'est par histoire bakunda bato mi balé sira moroté et comme ba deux niveaux trois niveaux donc c'est regrettable. Très chers internautes, lelo eza toujours servante Nabino, la servadienne elle a toujours liboso Nabino pour un nouveau numéro lisusu lelo. Tomemi bino lelo na cimetière awa tozali na commune ya Nsele yango bozomona na ba image na bino lolenge oyo lelo toza le 1er août esika mukolo oyo bandeko bayaka kotala bandeko batika biso bawa bino mo bozomona kaka attitude ya servante na bino la servadienne ndenge ezozala po toza esika ya pasi esika ya kolela penza bandeko baye kotala bandeko batika biso bawa bakenda liboso na biso yango bomoni lelo tomemeli bino numéro oyo po botala ndenge baninga baye kotala ba oyo batika biso bino pe bipai bozali boza pe na baye batika bino pe lokola biso pe toye kotala lelo baye batika biso. Très chers internautes bolanda penza na bokebi a toza na cimetière ya Kinkole na commune ya Nsele toye pona kotala bandeko oyo batika biso elongo na bino tolanda lolenge bandeko baye kotala bandeko na bapasi na mitema penza tobosani te le boss maître John papa tala biso lelo toye kolela na baleli lolenge pe makomi ekoloba ke tolela na baleli nde topusani pe epa baye kolela na baye batika biso liboso baye bawa baye bakenda liboso na biso yango toye lelo na nouveau numéro na biso avec votre humble servante Anne la servadienne et vous les servadiens et servadiennes nazasi bozomona attitude yango lelo ndenge ezozala kaka voilà yango topusani epa na bino botala toza ana cimetière ya Kinkole et na caméra na biso toza toujours na homme forme tamakasi ozo biso ba image ya bien boyebi très bien toza na Gelor Ngansela rozola biso image et bisika tozali ana cimetière ya Kinkole bomona lolenge mabota ekolele longo na bawa biso tokolela penza toza awa na kati ya RDC plus précisément na Kinshasa na commune ya Nsele toye kotala baye kolela baye précédent biso liboso na biso bolanda bino moko botala. Très chers internautes lokola kaka na yebisaki bino bisika oyo tozali eza bisika oyo toye kotala baye batika biso baye bawa bakenda liboso na biso pe bandeko bazangi maloba te ya koloba liboso na bino botala papa alingi aloba. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa kombo nani? Kombo na Pati Divengile. Papa Pati pe aye lisusu awa kotala oyo aye moto pe akenda koyebisa biso aye kotala nani oyo atika ye aye kosala pe nini liboso ya tombe ya moto oye aye kotala lelo. Ouais, lelo pene la journée ya baweyi ne batutu ba considérer yo mo na batu ne bazali. Bon biso to yaki to la mère na biso maman kufa bi atika biso depuis 2009. Et on te yaki lelo to rendre hommage sous to mona mais pas ces ara mingi awa ba difficulté là trop awa mutu na mno bokunda soki oye bokunda botala bobungina tom na mno mutu musuba matis est-ce que cimetière ko la deux niveaux bakunda mutu na deux niveaux ezate eza en sens te to tamboli to tambo to luki OK na biyo na bango ndenge moko donc mutu to après c'est des soucis là ga bazo matisa batu likola batu est-ce que c'est normal bloka bongo pena hein est-ce que so kundi mutu na o moni bakundi ebo oya soko makolukaka oya numéro mabe oya numéro te mabe donc il place na pena bataille la biso ngo bakunda mutu bakunda batu mi balé sira moko te et comme ba deux niveaux trois niveaux donc c'est regrettable to ali banda soko tukuna na kati komona ba famille belé bazanga bazolela ta sérieux to tambo vana sérieux to tambo to lembi donc maele fili biso na maman to yakita fleur de memela ki yango to pesi été donc regret zara makasi yango en tout cas côté na pena bolobela biso nde
bokanisi bato bolandi tomoni ba chaîne ebele ya te mais tomoni bino boye ko assister bato en tout cas tomoni musala malamu kaka yango wana eloko olobea te babongisaka kaka bakundaka bato mibale esika moko te oyo tolobaka yango wana. Très chers internautes, pas si car le quoi bozali komona ata servante samino bozomona lolenge akozala po esika tozali eza penza esika ya pasi mingi ya baebatika biso boyoki papa na biso ndenge aleli ndenge azoloba pona tina ya bokunzi batu le respect des morts na cimetière na biso ya Kinkole penza papa aleli pona respect des morts ba ko kunda batu mibale ndenge bozomona toujours ndenge papa azoloba eza na batu oyo tisiko oyo na ngongo tozali batikali ko retrouver bisika oyo bakunda banzoto ya bandeko te kasi ezosala pasi mingi penza na cimetière munene lokwa ya Kinkole toyoka makambo ya boye penza esali pasi mingi. Très chers internautes, tozo continuer toujours kolakisa bino pona mukolo ya lelo ya le 1er août ndenge batu bayaka kolanda lisusu kobongisa lisusu bisika oyo bapemisa bandeko oyo bakenda liboso na biso tozana mama na biso pe alingi a intervenir muke pona journée ya lelo. Bonjour maman. Bonjour maman ngai. Mama kombo nani? Kombo nanga Nene. Nayoki mama te? Kombo nanga Nenette. Mama Nenette pe aye lisusu kolanda esika oyo akitisa nzoto ya moto ye a perdra nde tozotuna mama bongo so sali musalo ya iko sala to pasi mingi mama na ngai ndengo moninga na franzi awa na lembi makolo sali pasi na beti ba mabaku na koi na kati ya basimiti na batombo na yeko luka mama na ngai akufa na l'an 2019 na 10e mois eska koki ko bunga boza kotala mutu likola mutu mabulu polele bam donc moi était passe na matande na faina ba fleur to lembi to comme ko solution esili to comme ko luka su to kota su to luka pona nini boye vraiment lelo eza mukola ba wei ju to kansaka ba wei jour to yokaka mawa pasi foto mona ta mama to pupola to komba to bongisa to koma kozonga na mawa boye vraiment pona nini pasi ya boye ordre ezate désordre boye soki bazui image na kati ya cimetière bokoyoka mawa bakru ebukana batu bazolela batu na bango bazomona na te badresse ba weye bungi siko le 1er août musala nango nini oyo biso tokosala vraiment eza pasi na mawa tande tofandi tolembi tokomi kokoluka su ya suka po soki tokozonga butu ye moko nzamba yoka biso mapo mayele se suki mowe aza muta ko respecter mowe aza respecter te adresse bungi pasi boko yoka suba misusu bakoya bakoloba. Très chers internautes bozolanda lolenge oyo baninga baye kotala baye batika biso kasi oleba bongisa bisika oyo bayei oleba tala bakuta ta bamona te esika yango me bamama na bapapa bakolela lolenge ete ba espace ezobunga de esika oyo bokitisa nzoto ya ndeko ezali lisusu te mama azoyeba te osuka boni na likambo yango kasi tolanda kaka ba image ndenge ekoleka na signaler bino lisusu. Très chers internautes, il y a Congo Suisse TV, les Servadiens et Servadiennes, vous êtes partout dans le monde en train de suivre cette émission avec votre humble servante que nous savions tous te repousse na lisusu et pas bandeko mususu oyo ba kolela lisusu kaka lolenge bandeko ba ekoloba. Chers internautes, tozana papa na biso oyo azana posa pe amanyola pasi yango kaka lolenge tozali ndenge bokomona tozana cimetière awa bisika bae kotala ba oyo bakenda liboso papa alingi aloba. Bonjour papa. Bonjour. Kombo nani? Kombo Ordi Fundisi. Papa Ordi Fundisi awa oyo kosala nini penza? Awa naye po lelo ezali jour ya ba parents ndenge bachan na mokili fo ba papa o batika tsuko mama batika bisofo de temps en temps toyaka le 1er août ko bongsela bango kokutana pe na bango po yango nde eza nécessaire pour na biso ba africain biso ndenge papa alobi lelo eza mukolo oyo toye kotala ba batika biso penza siko papa oso moni esika ngo to ndenge ni déjà na moni esika ngo awa eza tombe ya mama ezaki munene mais to comprendre te subitement lelo toye bateki espace ndambo mama terrain oyo ezaki
mais awa tomoni ba kuna na 2020 donc bazui tombo ya mer bakabolon 4-4 puta biso tokunda nyonso eza batombe ya 2009 ya 2006 mais to comprendre na 2020 donc ba epena koteka côté oyo déjà batombe déjà eza serré donc bazui bakaboli mer donc batambité tala oyo ya 2020 donc clo otira biso suka non et non voisine wana mais bazui bakati ya voisine ndambu bakati pe biso ndambu nyonso po na ba yo teka espace ese toyebi to soki bakonze biso mboka makambo oyo esalema na cimetière Kinkolo ese bango baza au courant ou bien bango ne ba autorisaka bato basala ba bêtise ou bien bango même baliaka mbongo ya bato oyo nde bateka ba cimetière bateka cimetière na ndenge ya désordre eza suna na formel soutien. Ndeko na biso aleli penza bonu moko bozo yoka très chers internautes ezo sala pasi mingi so ipe tolobi to tuna batu ba distance bazo uta po bakoma tia ba ya kotala bae batika bango eza pasi mingi pe likolo nango bakoma na esika yango mais bakokuta toujours désordre moko bien organisé na cimetière ya Kinkole mingi batu ba kolela ozo ya okokuta corps na yo ezate ndenge ba papa bazolo bozo yebate okitisaki ye wapi osalaki e ipe boni kasi biso ba etozo kamba cimetière ya Kinkole bozo pesa biso pasi penza mingi ndenge bozo mona ba ndeko bazolela pe bazo mituna bako suka ndenge nini ata bino moko événement ya boy muninga ya apesa bino mbongo na bino ekoki pe bomona penza bo pesa e pe esika esika yango lisusu kaka bino boye susu kolongola lisusu po botia mutu mususu ata bino moko vraiment et ça la passe mingi. Alors très chers internautes nous continuons. Merci papa. Merci beaucoup mais nazo la posa bakonzi basulana bakonzi ya cimetière Kinkole batika kokabola basi batomba batu mutu de asomba de espace na ya mulai ya marque na comment boni bozo espace ya munene bokata ngopona bopesa mutasika ils ont la sens espace za kuna il fallait batekla wankuna comment ba yo tekla wanka esika déjà batombo eza donc fora donc nazo batun donc na komo zanga maloba ndeko na biso ayoki pasi penza chers internautes nata sir bino moko bomoni gelo nganse le cameraman na biso azo ya biso toujours image tozo continuer tout. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Kombo nangai André Touabo, secrétaire général à parti du peuple. Boyoki papa André pe alingi aloba muke pe akomi na kati esika o tozali. Papa, oyaki kotala nani ya oyo akenda atika biso? Na ye kotala mwasi na ngai Aline Salambo akufaki na le 31 janvier 2019. Bon, donc nde na ye kotala mama ya bana na ngai ya bana mitano na boti na ye. Bino moko boyoki ndenge papa alobi aye kotala mama oyo aprécéda ye atika ye. Papa uti déjà esika yango? Nasi na moni ye to entretenir place bon l'homme est ngai passe seulement parce que bato bazali ko travailler awa mingi bazali ko buka lisusu ko pesa respect na baweite na ebite ponani likambi ya respect ya bawei. Très chers internautes bana Congo Suisse TV biso bana maître John todose la bino toujours musala papa pour la journée ya lelo ezaka penza na tina to ekoki pe ozala nango pe na tina te. Journée ya lelo ezali na tina monene ezali na tina makasi pour la histoire seulement ya bato parce que bato oyo bazali kuna bazali bato bazali lokola biso to koma lokola bango et donc il faut to réfléchir donc c'est par histoire mais sur le plan religieux bon ezali justement il faut to bakeliwa ezali nzela ya bato baso biso baso to kokende eliwa ye wana pona kozwa oya ye azui ame moto akei en réalité moto azali soit te selon ma foi parce que tozela bato ba osekwa mais ezali justement histoire ya biso bato c'est historique tout simplement parce que bato mosusu baye biso pe to ya to mona pe esika bakenda esika to tika kombo na bango tomoyebi ke nzoto na evandia nzoto na eza mabele seulement et c'est ça la différence entre la vie et la mort. La vie
te fait vivre avec tous les tiens, hein, tout ce que tu as, tous les bonheurs, toute la grandeur, mais lorsque tout ton argent, dirais-je, et lorsqu'il y a la mort qui arrive, la mort n'a pas besoin de prendre ton argent, de prendre tout ce que tu as, elle retire juste l'âme. Et retire, et il n'y a même pas de place pour prendre tes biens, le bien matériel auquel nous croyons beaucoup, ça n'a pas de vanité de vanité. Bon, donc c'est ça épais, mais ici c'est historique seulement, parce que nous sommes des humains. Papa lobi eza histoire oyo esengeli na biso toyaka kotalaka bandeko na biso oyo totika. Papa oza eloko mosusu ya kobakisa mpona journée ya lelo? Bon, ezali esengo mingi olie bon biso toya awa eloko tosengeli kosala mingi awa ezali kotika makambo ya bitumba na mboka to considérer déjà liwa toza pe na ba pandémie ba maladie ndenge na ndenge ezali ko déranger biso tosengeli nano tolingana parce que soki omoni nde toya ezali mawa soki tobomana lisusu ezali mawa balandi bakotikala développement ezali na maboko na biso c'est d'abord dans l'amour et dans la transparence et dans l'équité esalaka malamu oyo bazwi bamoyen bazala mpe kokanisa ke non un jour biso moto aosuka kaka mais tokotika nini mpona bana na biso mpona pays na biso mpona communauté na biso c'est vraiment important madame. Merci beaucoup très chers internautes, comprenez que toza na esika ya batu mwa mikakatano ekoki kozala batu bakoleka mituka ekokota yango bozomona un peu désagrément oyo ezali ebozwa yango pete bozwa yango normal mpona biso. Papa na biso apesi conseil, papa alobi mpenza mpona ntina mokolo ya lelo naza sur bolandi malamu matondi mingi papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa, bonne journée. Merci. Chers internautes, toza lisu wana pona bino tozo continuer toujours na cimetière ya Kinkole tokuti papa pe awa alingi aloba. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Ngai kombo na ngai Esabe Gigi. Papa Gigi, yebisa biso na mukolo ya 1er août. Eza penza mukolo ya tina pona makambo oyo elekaka na bandeko na biso toyaka kotala bango bawa to pe eza nango pe na tina te. Merci mingi. Moko lelo ezali mokolo moko ezali na tina mingi po même na kati ya calendrier bacha yango journée fériée soki tombé neti journal lelo lokwa samedi boy. Alors ezana mutu ya po bato biso tozoya kotala wa totika mais bazalaki mutu ya po na biso tango bazalaki na biso na bomoi tozalaki na bango longo tozalaki kokabola na bango vraiment espace nyonso tout moni yango na tango ya kufi atiki biso moto na moto azali na moko na ye lokwa ya ye liboso esenge teke to bwaka ye lokole loko te aza moto moni yango no moni tina journal lelo batiaki on pona bongo poto ya kotala bango to rendre hommage na ba wana biso c'est ça. Papa lobi eza mukolo to ya kotala ba batika biso ba bakenda liboso na biso. Papa okoyebisa biso ara yo ye kotala nani yo akenda atika biso? Oui, merci. Ngai na ekotala moko ya bakulutu na ngai ya mwasi mama Mboyo etiko yende muto atika biso yango no moni tango na ye lokola ba cimetière eza malamu ndenge tozo bongisa et puis singa moi facilité à retrouver na retrouver cimetière na si facilement comme ça. Papa ekotala ya yao ya tika e a précédé biso aza na gloire toloba akenda déjà. Merci beaucoup papa. Okoloba nini pona makambu o ezoleka na awa oyo moni? Neto na moni ezabma na kosa commentaire mingi te na biso baye toza na bomoyi o totikali vraiment toya kaka kotala ba cimetière po ba cimetière misusu ebukani batu mususu bakomi introuvable neti na moni libota moko ezali pesinga pasi mingi banda ko lukandeko azomona na te croix ebunga parce que batika ngonga molai bayaka te moni yango na vraiment tout cas to ya kaka boye ko bongisa sika soki mwa makoke ezali bosali mwa encadrement ya bien quoi mwa tombe nanu te mais bosali mwa nini ya bien ekoza malamu pe koza kwa référence à repère ta boye directement bo se repérer na oke kotika ngondenge wana eza malamu te. Bandeko balandi ya Congo Suisse TV biso bana ya maître John le boss tozo c'est la bino toujours musala. Merci beaucoup papa. Je vous remercie beaucoup.
Bonjour maman. Bonjour. Kombo nani? Maman Lisette. Maman Lisette, tokutio awa na cimetière ya Kinkole. Koko oyebisa biso oye kosala nini? Naye ko rendre hommage na oyo aza très cher pour ngai. Oye ko rendre hommage na oyo aza très cher pour na tokoki koyeba ye azalaki nani penza mpo na yo? Azalaki bokilo na ngai. Maman aye kotala bokilo na ye. Maman lobini mpona mokolo ya lelo. Lelo eza le 1er août, fête de parents. Pe eza lisusu mokolo oyo biso bato totika na bomoi tokanisaka bakenda liboso na biso. Kasi mpona journée ya lelo okoloba nini? Bon, mpona journée lelo d'abord napamboli Nzambe po biso bato totika na bomoi tokomi mpe mokolo ya lelo en bonne santé. Mais mpona bakufa batika biso tokoyebisa Nzambe kaka ke molimo na bango epema na kimia. Mama lobi toloba kaka ke molimo na bango epema na kimia. Mama okoyebisa biso ekokotaki oyaki awa okonstate nini? Bon, toti kokoma karaté à peine 40 ou 45 minutes. On sait que na constaté eza que amoni batu ebele na batombo et mutu na mutu aosala oya yeli na lieu o. Maman lobi a constaté bato ebele lelo na cimetière ya Kinkole pe bazo bongisa bisika oyo bapemisa bandeko oyo batika biso. Très cher internaute de Congo Suisse TV, Toza Awa na cimetière ya Kinkole, toujours je vous rappelle, avec votre humble servante Anne la Servadienne, et vous les Servadiens et Servadiennes, Bozana, Bozolanda biso ileza mukolo ya pasi, mukolo ya mawapenza, oyo bato babanza kabay kenda liboso na biso, pe biso basali na bino, to porta ki choix, to ya na cimetière ya Kinkole, awa na commune ya Nsele, pona kolakisa bino lolenge oyo biso pe bawe ya bino kotoyo na kati ya Kinshasa tozo célébrer journée ya lelo toye kotala pe bakenda liboso na biso. Merci beaucoup Maman Lisette. Merci, je vous en prie. Très chers internautes, toza lisusu awa na juste na entrée ya cimetière na biso ya Kinkole ndenge toyaki kolakisa bino mukolo ya lelo lolenge lekaka. Bozomona bato baye kotala batika biso bawa bakenda liboso na biso o ba kopema déjà kasi mabota lelo ekanisaka bayewana nde yango toza awa na entrée ya Kinkole. Toza awa na entrée ya Kinkole. J'espère que bozomona très chers internautes ya Congo Suisse TV biso yeyo toza pona bino. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Comment on a dit merci? Papa Dieu merci. Journée à lelo. Okoki ko expliquer yango ndenge nini? Bon, c'est journée de raisonnable oui. Papa le bien ça journée oyo to raisonnaka ba oui. Na yango to nito na papa yo pe outi kuna. Anga pe to visiter. Outi ko visiter nani atika biso. To visiter koko na ngai. Papa le bien outi ko visiter koko na papa o retrouver sika ya koko. Na mono normal, na mono normal. Pe o sali musala o esengelaki. La salle c'est la salle malgré moi. Bayi croix, tout le monde est compliqué ngai. Liboso mais l'année c'est bon la mono aussi. Merci papa la biso. Très chers internautes, tozana toujours pour na bino toye kolanda batika biso bawa bakenda na cimetière na biso ya Kinkole a na commune ya Nsele. Biso bana maître John ya Congo Suisse TV boss na biso tozo saela bino kaka mosala lolenge ezalaka. Tosala mosala na yango tozo yamba bandeko baye kotala batika biso bawa. Très chers internautes, c'est beau comprendre que toza na kati ya masolo yango nde tozo kobetela bino kaka ndenge bozomona bandeko na biso bazoya bazoleka baokende kotala batika biso toujours bino bo comprendre kaka l'image c'est en direct alors
botala biso lolenge tokoyamba bandeko bazokende kotala batika biso déjà bawa bakenda nde toza na cimetière ya Kinkole juste na entrée ya cimetière ya Kinkole ndenge bozomona bino moko très chers internautes ya Congo Suisse TV nga servante na bino Anne la Servadienne bino ba Servadienne na biso bipai nyonso bozali bozomona ba image ndenge zoleka ndenge bandeko na biso kotala batika biso bawa bakenda liboso na biso bazopema awa na cimetière ya Kinkole nde toyaki elongo na cameraman na ngai Gelor Ngansele balobi aza mwana moteke kasi nzoloko ya nzoto ezali te azosalela biso musala kitoko na yango je pense directement à la famille lo facile oyo papa na biso akenda pe asona me na banzi lisusu na libota kiyoso mobimba oyo papa na biso pe akenda pe asona me pe na banzi na yaya na ngai moko Francis Kasai oyo pa azali kopema awa pe asona me pe na banzi pe na yo mon bébé Charlie Pongo tala kaka ndenge bato baoya kolela mon bébé mona image lolenge ekozala bato baye kolela pe na bandi lisusu na baye nyonso bazali kolela na mosika oyo bakoki kokoma mipai oyo bandeko na biso bazopema te na bandi na bino penza de cœur toujours nazoyeba ke bozo compatir toujours ndenge kaka ezalaka mpo na mokolo ya lelo. La date aujourd'hui c'est le 1er août toza lelo le 1er août 2020 le 1er août eza date oyo erapelaka biso fête ya baboti na biso pe erapelaka biso bakenda liboso na biso nde tozali awa mpona kolakisa bino lolenge bayeba kenda liboso na biso baye totikala tokokanisa bango toujours toye awa kotala bango. Merci très cher internaute na ndenge oyo bopesi biso ngonga na bino ya kolanda biso penza topesi bino matondi mingi na Papi le Congo le superviseur na biso moko ya bien équipe technique mobima ya Congo Suisse TV topesi bino bambote wana tobandi na Ose Mido topesi yo mbote énergie makasi toujours ezalaka kaka tobandi pe na baye nyonso oyo bakolandaka toujours Congo Suisse TV kondima toujours mosala ya bana ya maître John le boss topesi bino pe bambote na bino mingi penza.